Ok? Ka nde tolobana na Karine awa, tata Inès Bwabuba, je te sali depuis Kinshasa. Na ozala hypocrite te. Moi je suis pas hypocrite. Ok? Depuis Kinshasa, makambo nasali na Karine boyebi yango te. Ok? Boyebi makambo nasali na Karine te. Boyebi te eloko nini tosala. Directement likambo eye boye, bino bokomi ko intoxiquer nga finga Karine, bomoni te ka fingi Sila. Biso tofinga Bellevue pendant plusieurs années. Karine famille libota ti plusieurs années, plusieurs ya somo, tosala baguerre ya somo, tofinga ya somo. En aucun jour bomona Karine afongola live na ye po ya kosalela nga droit de réponse mpo na fingi Bellevue. So boabata mayele, faut bozwaka ntango koréfléchir. So Karine afingi Sila, automatiquement oyo aza na besoin kofinga Bellevue afongoli caméra na ye, afingi, finga Bellevue, parce que baauteur ya makambo nyonso oyo eza de tête oyo todefendaka, Bellevue esila. Soki Karine afingi Sila, bino mpe bofongoli caméra, bofingi Bellevue. Qu'est-ce qu'il y a à voir avec Karine? Nasalela bino kuta émission moko depuis Kinshasa. C'est automatique, ofingi Sila, baye bafingeli yo Bellevue, ofingi Bellevue, baye bafingeli yo Sila, c'est automatique. Lelo bodramatize likambo ya Karine, botomboli yango na motalaka, ozozela biso toya kofinga Karine. Na ofinga Karine te mpo nasepelisa yo ozotya commentaire, mpe na kofinga Karine te mpo nasepelisa Sila, mpo Sila ye moko mpe afanda na réseau awa, asala émission, alobaki atindaka mutu te mpo bafingela ye. Bato nyonso bayaka kodefendre eza bafanatique na ye. Alors fan aza premier, aza na, en fait, aza na ndenge azwelaka likambo na ye. Ndeti ngai, likambo ya Karine nazwango na première degré te. Nakoya kofandela mpo nafingela Karine na nini? Yo fan lokola nga, po biso nyonso batraita biso bafani ti yo fan, nga mpe fan. Likambo nga nakoki kosala te, yo fongola caméra nosala, mpo ngai nazotala bolamu ya Karine ezoganga na epa na nga oyo ezopermettre nga te nasalele live. Nga naotalaki, oh, bolamu na ye ezoganga, naosalele live na nini? Mpo eza game tosalaka yango. Biso tobanda kofinga mpe Bellevue, en aucun jour Karine aya asalela biso droit de réponse. Lokola asala yango te, naozala hypocrite te, naozala hypocrite te. Yo lokola oza fan toxique oyo ozokoka kosupporter mafinga ya Karine te, fongola caméra na yo, finga Karine. Fongola caméra na yo, sasa Karine. Mpo ngai nazotala ya amitié na biso, makambo oyo tosala ezala en dehors Sila, ezala en dehors SB. Alors lokola eza en dehors SB, en dehors Sila, soki Karine aza na bapropos teni na ye envers Sila, ayebi esika bazala na Sila, mpo motu na moto azalaka na histoire na ye, ayebi esika bafandelaki, esika bazalelaki wana, makambo na bango, ça n'engage que bango. Soki biso tola besoin kos'attaquer, lokola guerre ezalaka ya Bellevue na Sila, tokotouche Bellevue. Ça se passe comme ça, tokotouche Bellevue.